Joyeux anniversaire, Kakol, Sebondo ya Machine, le chef d'orchestre emblématique de Maison Mère. L'orchestre est cher à mon frère et ami Werasson. Que du bonheur, c'est ton jour, profite de ta journée, fais la fête, amuse-toi, que Dieu te garde. Longue vie à toi, beaucoup de bénédictions. Allez, sois béni. Check, c'est pas pareil. Joyeux anniversaire, Kakol ya Machine Sebondo. Une année de plus, c'est ton jour, ça c'est fait. Prakati, c'est culture, c'est Sebondo. Longévité, prospérité, plein de bonnes choses. Année 2021, Makamouno soit bien, gestion, famille, plein de bonnes choses. Voilà. C'est de la part de Yemi. Ninga Bolobati, joyeux anniversaire, Kakol ya Machine. Allez. Happy birthday to you. Yamachura, ya Machine, Sebondo. C'est ton jour, profite vraiment. Que Dieu continue à te bénir. Nzamba Simba sous famille na yo, Simba boulot na yo, Simba mouvement na yo, yoyebi. Maison Mère toujours, Wenge toujours. Des bonnes choses, vraiment des bonnes choses. Dès mon réveil, je devais te faire cette vidéo. Talara jour en Botama. Et en plus, nouvelle année. Nzamba ta la famille. Année où peso sous mambo belé. Que cette bougie de plus. Et là où donc voilà. 2021 et corrigé 2020. Année à pas problème. Big force à toi. Beaucoup d'amour. Churros. Congratulations to you, my father. I like you so much. I give you all my love to you. Is that I say to you, happy birthday to you today. I greet you a happy birthday. I like you so much, my father. Is me your children, Shiloh. Is that today is your day. Today is your birthday. I give you many congratulations to you. Is that I want to greet you, happy birthday to you, and happy birthday for you, my father. I love you so much. Jesus protect you, and your birthday is good. And you also, happy birthday for you, my father. I love you so much. Many kisses for you. Happy birthday for you. Happy birthday to you, my father. God protect you. God give you many things in your life. Kiss. Shiloh, bon appétit. Merci beaucoup. Merci, enjoy your food. Thank you. Mais vous dire le banquier, hein? Wow. Pas une école belge? Non. Rejeton Doré School. Wow. Joyeux anniversaire, Kakol, Sebondo ya Machine, le chef d'orchestre emblématique de Maison Mère. L'orchestre est cher à mon frère et ami Werasson. Que du bonheur, c'est ton jour, profite de ta journée, fais la fête, amuse-toi, que Dieu te garde. Longue vie à toi, beaucoup de bénédictions. Allez, sois béni. Check, c'est pas pareil. Joyeux anniversaire, Kakol ya Machine Sebondo. Une année de plus, c'est ton jour, ça c'est fait. Prakati, c'est culture, c'est Sebondo. Longévité, prospérité, plein de bonnes choses. Année 2021, Makamouno soit bien, gestion, famille, plein de bonnes choses. Voilà. C'est de la part de Yemi. Ninga Bolobati, joyeux anniversaire, Kakol ya Machine. Allez. Happy birthday to you. Yamachura, ya Machine, Sebondo.
c'est ton jour. Profite vraiment. Que Dieu continue à te bénir. Nzamba simba sous famille na yo, simba boulot na yo, simba mouvement na yo, yo yebi. Maison mère toujours, wenge toujours. Des bonnes choses, vraiment des bonnes choses. Dès mon réveil, je devais te faire cette vidéo. Talara jour en Botama. Et en plus, nouvelle année. Nzamba ta la famille. Année où peso sous mambo belé belé belé. Que cette bougie de plus. Et là où donc voilà. 2021 et corriger 2020. Année à pas problème. Big force à toi. Beaucoup d'amour. Churros. Congratulations to you, my father. I like you so much. I give you all my love to you. Is that I say to you, happy birthday to you today. I greet you a happy birthday. I like you so much, my father. Is me your children, Shiloh. Is that today is your day. Today is your birthday. I give you many congratulations to you. Is that I want to greet you, happy birthday to you, and Happy birthday for you, my father. I love you so much. Jesus protect you and your birthday is good. And you also, happy birthday for you, my father. I love you so much. Many kisses for you. Happy birthday for you. Happy birthday to you, my father. God protect you. God give you many things in your life. Kiss. Tato lobini nezana. Fufu ezali. Fufu. Ndabeti yango mama mondele. Beti sko fufu apembe. Lewa yebakala mbenga pondu, nelela pondu. Oh. Oh. C'est ma bécoti. Maman, soso na pondu, au molondeni. Qui sont comme un casse, Au juge après. I'm so happy, you know. I'm so happy to see Kako. It's my big bro, you know. It's my big bro, but in my relationship, so I like this guy so much. Yeah. So I'm here. Is his birthday. I'm here together with his family, my mom Linda, and everybody. I see this. The children, I see Shiloh, I see Mervedi, I see Shekina, and Kana, you know. Yeah, he got 4 children. So this guy is a responsible guy. So I'm so happy. This night, it's a wonderful night for me, you know. So I'm glad to see everybody. I'm glad to see my brother, you know. I forget his name is Philip. Bilokos. Oh yeah, Bilokos. I'm glad to see Bilokos. So I'm so happy. I say Happy New Year for everybody. This year 2021, it's wonderful year for everybody. God bless everybody. God bless DRC Congo. God bless the Congolese people. Yeah. Thank you so much for everybody. Thank you. Thank you. Thank you. So, Jabou. C'est bon? L'anglais, bon anglais. Happy birthday to 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Papi Kako. Happy birthday to you. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Papi Kako. Joyeux anniversaire. Botama et l'amour. Botama et l'amour. Botama et l'amour, Papi Kako. Botama et l'amour. C'est le
l'occasion de l'anniversaire de mon père, j'ai dit joyeux anniversaire mon père, que du bonheur pour toi papa, plein de bonnes choses. On a eu à passer une année de difficultés, une année très compliquée, l'année 2020. Le Seigneur nous a fait grâce pour voir encore cette année 2021. Alors, je voudrais te dire merci à Dieu pour une année de plus encore et le Dieu de Walesa qui nous a fait vraiment grâce. Voilà pourquoi on n'a rien à dire. On va faire un petit morceau avec mes sœurs en disant papa aime la chanson de Michel Baquet. La chanson de Michel Baquet, tu connais? Zambe monene, Zambe monene. Vas-y, continue. Faut passer comme ça. Zambe monene, Zambe monene, Zambe nangae, mosusu azalite. Zambe monene, Zambe monene, Zambe nangae, mosusu azalite. Zambe monene, Zambe monene, Zambe nangae, mosusu azalite. Niye mwamba ni salama, niye mwamba ni salama, niye mwamba ni salama, niye mwamba ni emba ozali Zambe kumama, Yawe kumama, Yawe kumama, Yawe kumama, makasi nangae kumama, Yawe kumama, Yawe kumama, Yawe kumama, olinga motema kumama, Yawe kumama, Yawe kumama, Yawe kumama. Shiloh chante kumama kumama, Yawe kumama, Yawe kumama, Yawe kumama. Merveille Shekinah chantant oh kumama, Yawe kumama, Yawe kumama, Yawe kumama. Bolingo nanga ye kumama, Yawe kumama, Yawe kumama, Yawe kumama. Merci. La famille Bombe dit merci à Dieu pour son amour, pour sa grâce, pour sa fidélité. Nous sommes reconnaissants. Merci. Merci, merci, merci. Naibinde na ko remercier mon qualité. Na moni pena ke Kakol aza aimé, Kakol balinga ke na bato. Pour jour anniversaire na ngai nde ba souhaiter nga en tout cas et ça nga plaisir. Plaisir na ngai nazali kopesa na Nzambe merci o abatelinga na 2020 tie ko kotsanga na 2021. Et puis samedi bato mingi te ezana belé ba masa mususu na minito bazana
ba morgue misusu baza na bopito baza kobela mais biso nzamba pesi biso grâce wana pesi biso makasi wana ya komona 2021 nzambe wana ya papa Claude Kabundu Alesa nazokomisa nzambe wana pena nzambe wana mona bato nyonso nzambe wana ayeba komona Big Boss le roi de la forêt na ndenge a souhaité ngai ba joyeux anniversaire à mon merci beaucoup à mon patron le roi de la forêt nzambe wana ya 2021 à mon papa chéri bin Adam boss papa chéri bin Adam na pesi ba mbote nzambe wana mona apambola ye apesa ye pena ba grâce nzambe wana ya 2021 à mon héritier Guti Watanabe na pesi ba mbote nzambe wana ba komona pona ko pambola ye na ba frère nyonso titina al campone nzamba mona ye en tout cas ba tutu ba seguin mignon manata nzamba mona bango ndenge ba souhaiter ngai ba joyeux anniversaire na pesi ba tutu ba Nicodème ba frère tout ba Igo ba Makaba donc bango tout nzamba mona bango na 2021 ezali tant oyo makambu il faut ça ma Zénith bazo zela biso Zénith bako sepela fanatique à maison mère bako sepela na makambu tout na sur na binde na koloba te merci na ba fanatique à maison mère o bazo pesa biso makasi o bazo pesa biso surtout ba conseil dada muzinga nazo mona piroje tingani nazomona ye moko o na pembeni so na tali ebo na mone bo Alex asali biso émission mo ya kitoko ezo sala kezo pesa biso makasi na bosanité bato bazé belé donc ba Sugar Baby bato bazé belé donc na 2021 nzamba mona bino nzamba pesa bino grâce nzamba pesa bino makasi nzamba batela libota na nga nzamba batela mabota na bino nzamba pesa bino oyo bozangaki na 2022 bozongo na 21 nzamba pesa bino ba grâce donc merci beaucoup na ba oyo nyonso ba souhaiter nga ba joyeux anniversaire nzambe na ngai amona bino en plus na ba fanatique tout ya maison mère pour continuer toujours pour soutenir les rois de la forêt pour s'abonner toujours na officiel ou rançon officiel ba fanatique tout bo s'abonner bino nyonso bo bossa na te bo talanga pe na sima na za na sima le roi de la forêt bo s'abonner na Kakol officiel donc c'est ça ngaku na pesa nanga ka ba cours ba batterie ba message mususu na tsaka kuna pona ba fanatique ouais na pesi Jonas Dienga ba mbote ba bonne année na ye na pesi Alex Alex Tima Pambote côté à les États-Unis na bosanité Eric Bibina Champagne Pambote côté à les États-Unis na bosanité na pesi maman si de jour maman pasteur maman Nedjosé maman la Gladi ba merveille côté azali bonana na ye na États-Unis kuna na bosanité na pesi mbote pa ya Pichumbongo bonana na États-Unis en tout cas bato bazé belé ba trésor onema ba bardilo c'est ba tout kapangala donc ba maman Claudine Kinois ba Célène Fumu na Paris donc Virginie na pesi ba merveille na ye bato baza mo ebele ozotala boye nazomona ye mo ya lisi ekofo motema ya mama eli ekofo ba meilleure vie kota ya li napesi osu ba meilleure vie epai ya le boss Lambert Osango ba meilleure vie na 2021 oyo nzambe amona ye napesi ba oyo nyonso balingaka le roi de la forêt ba meilleure vie kote bazali le boss Hakim Abdul Hakim Maboko Bank ba meilleure vie ouais, ba merveille nangai toujours nzambe ya 2021 mona bango Ereka Kona na pesi bambote ya tro na États-Unis d'Amérique na Chicago na pesi susumbote pa ya Laetitia Konko na États-Unis toujours na la Champagne na Bosante Chico Ferre
Samo, Pati Samo, Fabrice Samo, donc voilà, baza bande konanga nazala na bango. Donc na bo sanité nazomona Mimi Manda Mama CC babonana na yo. Nazomona lisusu Anissa Botuku babonana na yo. Ebiatak le Seigneur de la Terre babonana na yo. Adolphe Tony Lewa, mon ami Adolphe Tony Lewa babonana na yo koto yali. En tout cas bama sabaze belé suna mina boaka bino tout le toko mati tongo donc na sepeli nzambe pene ya 2021 apesa mino ba grâce apesa mino bénédiction donc makambo ezala bien makambo no tout efungwama en tout cas nzambe wana pena amona bino donc na moninde na kokoloba te. Ouais, maman na Shilo, maman na Merveille, maman na Shekina, bana na ngai, maman na Kana. Na pesi bango ba merci mingi na ndenge ba accompagner nga na jour na nga anniversaire ba salinga ba surprise. Linda pena merci na surprise o salinga na yeba na nga de kidiba. Na ndenga bimisinga kenanga na restaurant. En tout cas nzambe abatela biso libota na biso na yebike nzamba mona ka biso. Papa Kabundu Walesa nzambe ya solo. Dire manzaka mwasi nzambe, dire manzaka mwasi nzambe babo ya bango banani eleze bokota kota ske on eza ba petit na za na bango kwa. Donc na yite ba auto na boki bango merci na ba fanatique nyonso bo santé kapikos na Londa. Donc na bo santé Pondea, petit nana, Pondea na Catalonda. Na bo santé, Didi Masonso et Luka Makambo. Na bo santé, Eric Kalume, Babo Théâtre, Babo Nana yo. Donc, Binoto Bozana, merci. Donc, Victor Bosoku, Azana dollar, Azana franc, Azana tout, ma mère vie côté ali, Nzamba Monaye. Donc, je crois pour Nangaï, na pesi ba bandeko nyonso, ba fanatique tout, ba lingaka les rois de la forêt, ba mère vie na bango côté ba ali, Nzamba Mona bango côté ba ali en tout cas, na fanatique tout, il y a les rois de la forêt. Merci, Tchak. Shilo, bon appétit. Merci beaucoup. Mary, enjoy your food. Thank you. Mais vous dire le banc, hein? Wow. Bonne école belge. Non. École. Réjeton de School. Wow.